reggae music, movement of Jah people. Yeah man. Talankangu wetinyonga tata. Beto bana tutilomba lembo. Momoto kwenda mbimpasi kaka. Tutilomba lembo. Yenge keno bambuta, yenge keno bambasi. Yenge keno nabino baso bozabongo kolanda émission na biso tope émission na bino kondola bosolo na tombeli bino mokolo elamu na kombo ya Nzambe ya bakoko na biso ya solo émission na biso tokundaka bongo kokundola bosolo penza bisika bibombami na mai oyo ezoleka na katikati ya bangunja lelo invité na biso to yambi moko ya bapandisango munene oyo aza ba yaya na biso ba oyo babandaka musala liboso yambo na biso koya na kati ya musala ngo tozana ndeko chumbu aza moko ya bapandisango boyebiye malamu partout boyebiye kasi kozala mbala ya liboso ebele boyebiye boyoka kaye kasi nanu bomona ete lelo bozomona ndeko chumbu ye moko tozane awa losako ndeko chumbu matono mingi papa losako ndeko chumbu se leza mbala ya liboso to yamba yo na masolo na biso bandeko bazolanda yo liboso ya ba etando ike na bango to yebite mwa maloba ya bobandi yambo ete tokota na musindo ya mama na likambo na mokolo mwa lelo matono mingi bandeko balandi na kolikete na baibaso baibinga mingi komona ngai eza bongo papa nsumbu lukwa musulanza nsumbu eni koloba voyant to pe prophète wanda komona botame nango uta papa na ngai abota ngai parce que comment tu vas comme ya koko na ngai azaki grand ngunza alors le quoi musulanza eni koloba motungisa mokili ça dit tango mokili mali kotungisama bongo nsumbu tompe ngunza tope voyant asa komona ça mokili za kotungisama abandi kobeta ngonga mpona ko talisa bato te tala esika tokomi nde komona nga yangona nazali journaliste na kati ya radio centrale la femme c'est 89.4 MHz na saka émission sur la bien pe émission ambiance c'est chez nous émission ezako kundula bokoko pe ezako sunga bana mboka po te bakoka bongo ko s'exprimer d'une manière nostalgique na maye oyo elekaka mingi na bamboka na biso wapi pa ituta pambate biso panso to uta na mboka pe Kinshasa zali mboka batono mingi kasi bandeko bazolanda bayebaka te ndeko chumba za journaliste simple aza pengunja to ndenge nini yebisa bandeko bazolanda biso nazali journaliste ngunza c'est-à-dire nasaka émission ya bokundoli bonkoko na yamaka pe bangunza ba chef coutumier banganga kisi pe patololenge nyoso mais ngan sumu nazali ngunza parce que uta bomo na ngai nazali na lolenge onga na botama pe na leki na babiyamba ndenge na bundisa mingi pona elembo onza bapesinga pe nzamba atatisaka ngai mai oza bokoya et surtout pona mboka na biso RDC na on est tokopina ngolelo na mai oyo tuzo vivre lelo mokila molimo sa Alexanga depuis 2002 c'est-à-dire naza ngunza tout fait pe nazali journaliste pona koyamba baye baboma na kuku babima na mposa po te babimisa pe motuya oyo ezali koya pona mokili to pe pona mboka na biso Congo mabele matika bakoko ekotaka ta boumbu ya loposo pembe ba impérialiste pe ba mwantantu o bazali bongo ba pasteur pe basango pona nete mindele ndombe o bazabongo ba politicien ba bazabongo sa pona intérêt ya loposo pembe matono mingi koko tokoti na mama na likambo na biso kaseti mutuna ya yambo tokotuna yo tata chumbu ngunza azanani matono mingi ngunza ezali bakombo mibale ezali kati ngu na nza ngu eliko ba force nza eliko ba mokili to pe nature parce que na kati ya mokili nde eza esika oyo nature vandi na kati ya mokili toza mopepe toza na moi toza minzoto tozali na ozo mona na likolo eza na visibilité pe toza na mai mabele dzamba bisobe nyama pe bongo na bongo c'est-à-dire ngunza eliko ba la force de la nature donc mutu oyo alati bokasi ya mokili or mokili to bengi nature ezali nzambe papa nzambe to mona kaite nzambe to mona kaite aboma na kata nature c'est-à-dire force ya nzambe nde evandi kati na ngunza matono mingi tata chumbu tina ya ngunza kati ya mokili ya solo ezani poto zomona bangunja bazoya kaka seko ya uta 1921 kino lelo toza 2018 to mona 2003 banda l'an 2003 PV kita bangunja ba matante tambila bazoya kaka seko ntina na bangona kati ya mokili ezani kati ya mokili azanza bete mais azali ndako oyo nzambe azosalela misana ye alors ngunza ayaka na ba
période moko oyo ya ba événement o batu ba bungi batu ba tiki bonzambe ba kebongo na kati ya bondoki to ba kebongo na kati ya libebi batu ba ke na kati ya perdiction ndesika boye nzambe alobaka à travers bangunza et na kolikete mai oyo e bana 1921 et bandi depuis les 5 donc avant boye ya Diego Cao Diego lingo ba nzambe Cao lingo ba mbwa Diego Cao lingo ba bonzambe bombwa bonzambe bonyama oyo yaki et pas na biso wana selon conception ya Tata Tshumbu voilà on a selon conception parce que ngunza ye alimolaka ngunza ko dévoiler basa dio ko katula monde c'est parfois ne ko pe no aussi ça alors ouais alors sika boye na bango bayaki pona ko luka babele o ko bikila na kata ba ko bikila parce que bango baza mputu mpu eloba pouvoir tout qui mpamba c'est-à-dire eloko za quantité mputu eloba pouvoir o ezangi valeur oui donc bata passe batanzala bayaki pa na biso pona ko luka biye ba ko luka mabela ko bikila ba ko mona mabela Congo ne ba ke ko découvrir embouchure mais biso nde tozala na pouvoir biso nde ba embouchure za biso to yebi embouchure bango ko découvrir alors tango baye yambo baya ngunza oyo atelemaka azali kombone nebianda ngunga c'est-à-dire nebianda ngunga elo ba ngunga azali ngunza oyo azako koloba ko prédit ba événement azako ya ayebise ki roi Zingaku parce que zaki na 15e siècle vers 1400 quelque chose oyo roi Zingaku abandi ko kamba ayebise roi Zingaku bapa ya moko ya loposo bokiseni bazako ya na babena biso mais bazako ya pote bazaba ta passe mais na likanisa mabe soki baye to yamba bango kasovanza bango te parce que Congo oyo yaka Congo eza komba mutu Congo ni ba chasseur vous comprenez Congo na biso wana Congo azaki grand chasseur obiki ba chasseur bango bazaka soko bazaka na système ya kokabla baninga donc soko azui esengi bakabola alors lokola Congo ezaki lokola hospitalisation donc soko il faut ba yambaye nanu nde ngunza wana oyo ne dianda ngunga nde abandaki atasaki roi mais tant au roi ayami ba yeli échange de la culture amoni ba bitala tala ba mungu biloko belebele ba couverture banini baye ko ba pesi ya sepeli amoni ke baza bandeko akoti bango tila secret chambre nde esika ba monaki okokomona nde na esika ba na 1491 pona ko baptisé na kombo ya Jean premier côté kuna tozana nteme na limona no kombo ya ngunza ça ngunza azali mutu oyo asa prophète ko prédit ba événement za ko ya pe asa mobundi azo mundela mais ndeko Tshumbu olobi bien pouvoir biso tozala na pouvoir bon bazali na pouvoir te mais lolenge nini tango bazako ya pouvoir na biso wana ekokana kotalisa bakoko pe roi keba bato oyo bakosala boye po akokana koyamba bango te matono mingi papa biso bango pouvoir biso pouvoir na biso eleki ya bango na makasi yango bakoko na sobengo bamputu c'est ça babola bayaki ko luka kolia ko mela richesse vous comprenez bango bamputu biso pouvoir na sobengo mpu elo ba pouvoir alors mona ekotia ba toujours mutu ala de côté o ala timpu na ekotia ko ya mpu donc ekotia zo distinguer ba lolenga ba pouvoir so tali pape ekotia pape na monseigneur na abbé eza différent donc bazoyi ba mutu pouvoir da mutu apate ekoti donc mpu wana donc mpu ya oyo ya bakoko na bisaki mpungu mpu ele kwa pouvoir ngu ele ba makasi mpungu ele ba pouvoir ya makasi parce que biso bakoko na biso ba ko ça voyage astral aya matin tapis roulant a voyage qui na na posa banzela te vous comprenez à cause de 1000 km 200 km bo sangi bo simbie abetika ha mampamuka akei vous comprenez donc biso na pouvoir nyoso tu as na tout alors on demande tango aye akina minuki asaki wasaki on a sur autokuta kata bozindo na koso makamebele la kitu matono mingi Tata Tshumbu tozoko baseko ko bana mituna na biso kasi lelo tozomona et puis so lingi na zonga kaka likambo yo lobi pour la nini bango bazali na pouvoir militaire mais bayaki oko bayaki boko fuka masabiso ko se sotine tozali lelo parce que na boyi ya Diego Cao tango baye et pas na biso ba moni o ba monaki et Diego Cao asengaki papa ko batongi boyokani asengaki et pas ya roi Nzinga pour être akora bongo ko pese ba jeune ba même ama ba jeune ba mona pe esika ba uti na Portugal ba mona pese ka to uti tout ça ba ndeko tout ça apese ba jeune bakendeki to ba jeune bakekuna ba komi kuna ba lever bango cerveau ba lati bango basi ba mindele tout ça ba laisser ba merci bango bongo ba yebisi bango ba ko bango ba ko convaincre roi pour être roi azwa baptême
bongo roi andima christianisme akoyesa sikoyo bonkoko na biso nde sika boye ntango bazongaki na bagene wana basololi na roi baconvaincre roi que non baza bato malamu tout ça d'ailleurs kutu bango kuna baza déjà na biloko obiso za ngote bango na baza nango bonzamela ngo za normal baza pe na banini biloko za ke minduki soit simbi oza distance bako ngata 1000 personnes donc culture donc ba invention na bango na biso alors bango bakeko mona bango kuna nde ba convaincre roi alors ta ba convaincre roi les 5 mai 1491 de roi Zinga Koko akozwa baptême na komba Joao premier Joao azaki roi Portugal akozwa bongo ya kozwa ndoi ya Joao premier alors sika boye bako mesaye Sainte Seine o ma Sainte Seine wa communion bale ba pese musuni mutu babi ya o ezali nzota Christ tango po okoma lokola biso et puis on se convertir na christianisme lokola roi Joao premier ale musuni ya mutu et puis mela oyo eza makila Christ ameli makila nde makila pe ya mutu wa makila ka mutu parce que son avait ameli ne sika oyo roi Zinga ayeko yamba sorcellerie or biso babantu na bokoko na biso jamais to na bokoko na so peuple bantu mokonzi ali akandokite mokonzi amela makila batute mokonzi la kamusuna ya kindokite mais mokonzi asangisaka mokonzi aprotégeaka dans ce côté là bien sorcellerie et banana et pas mindele. Oui, sorcellerie et pas mindele parce que bango soko kei président ya sorcellerie azali moi aussi présidente comme madame la toilette madame Jacqueline asa mondele yende mtasi sorcellerie soki sorcellerie et bandé pas na biso pona nini madame Jacqueline azala présidente ya bandoki matondo mingi tata Ntumbu tozoko ba kastolingi toyeba bokeseni nini oyo ezali na bangunja ya lelo na bangunja oyo ya kala to pe na tina époque ya bamfumu mvuluzi kimango na 1921 na bangunja oyo na tango na biso tozo vivre na bango lelo bokeseni nini za bango na ba oyo ya kala matondo mingi papa d'abord nanu bokeseza makasi parce que so totali na 1921 tango mvuluzi kimango atelemi biso tokote na boumbu ya loposo pembe le 5 mai 1491 au roi Zinga Koko azwaki baptême o yalaki kindoka mundele o azwaki na kombo ya Joao premier pouvoir ya ba européen nde yaki awa na cérémonie basalaki parce que Joao premier nde ayangi mabela biso alors sikoyo biso pouvoir na biso ekoyaki Joao akomi likolo nde bakoko na biso apesi su Congo pe mini bakoko na biso Congo nzamba bakoko na biso apesi su Congo parce que biso bandaki traité non récolté to kota ka esclavagisme to bandi côté kamaloko bakoni to longo l'esclavagisme et changer modèle et comme colonisation et vers 1870 quelque comme ça colonisation on a tango eye nde mvulusi kimbangu abotami na et de colonisation pour ta bonne colonisation na 1921 ko banda le 5 mai 1887 na 1921 na Télémi. OK. Alors, Kobanda 1491, tu as 1921 et ça fait 430 ans. Au peu en Israël, bah côté Boum pas l'Égypte, ça faisait 430 ans. Bisopé, les locaux Bisopé pour la communauté Boumbuana et pour la communauté Boumbu 430 ans qui m'a Télémi comme ma Télémi ici. C'est aussi nombre 430 et ont ça chiffre 7. Or chiffre 7 ils ont ça chiffre la victoire. 430 4 plus 3 et puis 7. On comprend? Alors maintenant, c'est qu'il y a Télémi pour la libération, il y a Motomoindo. Alors, tant qu'il y a Télémi, Azaki incorruptible. Qui m'a proposé, parce que tant que même ça fait qu'il m'a côté, ça va coca, ça bimbe. Ezaki, mon pépéron, et ça me pourquoi? Parce que Batou, Baïa et Belé, Baïa comme on a montré Oyo, Azako ça un miracle. Miracle Oyo. Et il y a qui na Bible au mondial que Yesu na sakusa bibembe mais pas na biso kimbango na sakusa bibembe côté ça ba koka ko no biso baba pe ba mira kanina ndenge to ma tubaza ko ya kimbango sikoyo abandi côté sa bango côté ya bango ko zong sa bango ko conscientiser bango te oyo bozo mona lelo oyo ezali muke mutu mundu azaki ya ebembe ya kotelema esengeli alamuka aseko ya bozo mona bilembo oyo mutu mundu azangi miso kokufa azana kata libula bomengo mais asa avec des mois te esengeli ba avec les bamona mutu mundu aki
baba bazo sani so azo ko lobate mais tant mutu munda ko loba ekoki esengeli baba baluba donc ça dit miracle ko sala ezali ko sexe ça va tout miracle là ezali symbole pour te mutu mundu ekomele leko naye alors to soto zui bangunza ona kala bamvulu skima ko telemaki asala ki sentimenté asala ko lela komela te ko somela ko tekate mvulu skimbangu atiki mwasi na bana naye akangami ake na bisika kendeki ake bakangi ake na akote ake bakuta bandu na oswe ba matiti katanga kuna ezaki na kokofela jamais voulu skimbango asaki sentiment et puis asaki konopite ba proposer ki ba bilo ba makambo belebele et pas ya gouvernement le posopembe andima kiangote c'est-à-dire ateyaki abangaki liwate asikolaki bayindo alaki bango indépendance politique abi Congo unakulwa Congo unabaka mpwanza et Congo una yangala donc bandombe bena kituka bamindele et bamindele bena kituka bandombe c'est-à-dire mutu mundu akolongwa na kata boumbu pe akwa mundele akwa mutu mundu c'est-à-dire mutu mundu akokamba akoza ba poste o mundele ngo asaki dango yangonde oyo yakoza nango c'est-à-dire atambola ke siki vous comprenez tandis que bangunza lelo mingi bazali kusala ba sentiment c'est-à-dire baza ba frapper o ba lelo vous comprenez parce que kimbangu alakaki indépendance politique kolaka indépendance spirituelle abi simaya kozobo somi ya musuni tu politique bilenge bakoya pona ko déclarer indépendance spirituelle pona ko kangola Congo esika oyo grand roi koya ngamoko kimbangu na kozaka kati naye na on a trois pouvoir politique pouvoir spirituel pouvoir scientifique alors et le Congo yango oyo koki oyo salite bilenge batelemaki parce que na bangunza nyonso tout oyo bakuluta mwase ko sila mutampa dinga tele atikalaki tambu tampa ya kei nde bilenge batelemi to moni ba papa toli ba papa nkusu ba limonda semi to moni ba ngunza ya lolenge na lolenge oyo bazoko déclarer indépendance spirituelle que Congo abika na molimo pote molimo abika musunu parce que bon zamene kabaka politique pote politique que le encadrer vie sociale et lo oyo ko to kangama na molimo les plus de 5491 politique la biso et comment na eteni ya européen pour sa pouvoir il faut la ngokuna parce que c'est on basala ki genre donc makiango alors esengeli siko kaka pouvoir nyoso ekendeka na ngambona or eleko oyo elakamaki esengeli sikoyo Congo abika pe lelo oyo Congo akango na molimo pote Congo akamba nde eleko ba jeune ngo eye mais parmi ba jeune oyo baye lokola bangunza mingi baye ko bazosala la corruption hein parce que bazosala la commerce oui bazosala commerce bazosala couleur comme la kosomna koteka bakota kata politique bakona ba parti pris balati couleur politique baye ko trahir mai oyo esengeli baloba yango te bazoloba esika noir à rouge esika rouge à blanc esika blanc à jaune donc différence là entre bangunza kala na bangunza ya lelo tandis que bangunza pe kala donc ngunza azaka mutu moko azo prédire ba événement ezakoya ngunza azaka conseiller abakonzi ngunza alibaka bosolo na bazo kama mboka parce que yende ako orienté ba politicien pour que ba politicien batambola siki bakona libébité pour que population a se retrouver mais lelo autres omona yango te par rapport ya mosala bangunza basalaka matano mingi ndeko chumbu tozokoba kasi kotala ete na 1921 fumvuluzi tata kimbango tango zwaka musala soki baye na mutu azwi mpeve tope ngunja moko ayeki azwi mpeve auti na mboka mususu tango aye ezalaki na elembo moko oyo abandaki kopesa bango po ayeba ye to aza ngunja solo to ya lokuta bana opesa bango solo naza mukongo te na yebi bino bakongo boza na kinchukula wikinchukula oyo abandaki koliesa bangunja wana kasi na tango ya lelo lolenge nini tokoyeba ete oyo azangunja ya solo to azangunja ya mabe na bilembo nini to pe elembo nini oyo tokoki kotalela epo toyeba te oyo azangunja solo matono mingi papa donc d'abord nano papa kimbango tango azopesa bato en fait banani bazali ba disciple na ye apôtre na ye obana kolanda ye ba mama mikale bazali ba nchumbu pe azali na kati bato bazali be na kati donc azolesa bango solo pour la purification parce que mutazo koya poete akoka bongo sa musa tata azali pe na ba lien familial ba biloko ba makambo ezebele o abitumba zanango mais ce qu'il faut à purification pour tata mona siki mulusi kimbango ana kolesa ba solo kinsukula assembler ngo d'abord à transformer ngo
et comme sika boye elembo oyo ezokele ko bebisa libebi de la carte ko s'attend il makindoki ko s'attend et que purifier yo vous comprenez alors lelo oyo biso e pas la biso mona mingi o bazo benga bangunza okomona albio ngai naza kobieka bangunza parce que babota makangunza mais ba comme ça mutungunza te vous comprenez yango soma ba fantile ba comme ebele alors lelo oyo tozomona ke wana mpena wana lelo tozomona bandeko oyo ba mebengi bangunza lelo oyo bazo kosala les contrats volus kimbangu na sikete alanda o kimbangu no kosala ozwi solo po biso bangunza opesa ngelo ko na bieka ngona ko bieka ngo na ko bieka mungwa sopia ngo awa na kati ya bierte na sala bierte to neutraliser news o zali mabe na ko bieka mai na bieki mai busa mutu azana bitumba asokoli mai wana abiki na bitumba zala ngo ko la bien ndako za ko beba toke bo maison boutique va faire bani les autres na biete to bieka beloko ba bieka wana o to bieki bo to sali bon ici là on comprend pourquoi parce que na zangunza na buta mangunza on se comprend hein OK alors maintenant sikoyo lelo ko tozomona soko ke par exemple bolimisanga bandeko nazali ko chola mutute mais nazo koloba bosembo na émission ya papa fataki mingi na kati biarti lelo oyo soto ke papa mankusu par exemple okomona tango azo bieka bana obazo ba biba missionnaire akamati nani azu ngai oya rouge hein asali yango lokola vin lokola makila hein bio za vin donc aomelisa bato hein merci bino tout ça wana bonne bobimba missionnaire or so totali bien vin wana azomelisa bato to ngai wana rouge wana mai ya rouge wana ezo symboliser makila ya Yesu oyo ekotisaki biso libebi apata droit na ku wana azosa christianisme direct parce que Yesu sikoyo pote akotisa apôtre ne kindoki parce que bango et pas na bango na ba européen mingi christianisme bango ezali mingi makila parce que nzambe la bango Yahweh azali Dieu criel so otanga na dictionnaire initiatique au moins que Yahweh azali Dieu criel nzambe ya mabe nzambe mobomi yasaka toujours kaka alliance na batunaye na makila na Abel asani alliance na makila oyo asinga kie nani mpate vous comprenez asinga kie taba soto ke bongo epai ya Abraham pour asane alliance asinga kie mwana asinga kie nani Isaac apese mutu vous comprenez donc pour asa alliance na Abraham pour Abraham azoke chèque asenga ke banya bebe akata o miketa ko so okata bandeke mike po makila na ya ndekale ki ngota sa akoti moto abe malama okene umbu ne nani Abraham ayaki na kati ya mokili akozwa cour na Egypte oyo ayako pesa mwasi na ye ayaki ko sasa kinduma na mwasi na ye pour ampiaka ndi apesa pa pharaon atambula ki na ye Sarah vous comprenez c'est-à-dire nzambe wana azanzama makila asaka makila na tango Noé tango bebe kotaki asaka makila abomaki batebele sodomo na komona asaka makila donc nzambe oyo ya bondoki o melaka makila bato bonzambe wana eye pa na biso na Afrique na 5 même kaso na te ekotika na makila comme ça makila ozazi na kufa kwa vampire abela makila aleki musu kindoki Yesu Kristo pote akwa bongo ko pesa batu na ye bokasi ba pote na ye pote basa musa salaki asaki bango makila do bande ko ba elembo ya rouge wana ba mela o bazo mela wana kuna le christianisme pire mais ils makila donc c'est-à-dire biloko wana o bazo mesa batu kuna kimbango amesa batu makila te mais yo pe makila wana nana biso kenga la missionnaire kuna tende to yoka kama solo donc na vous voir mon missionnaire vous avez parmi batu oyo ba fandisa budget ya vous voir OK maintenant mais quoi to ya et juste on a déjà ça ko copier oyo il y a l'opposition pembe c'est-à-dire ozo sabatuka kana kati ya christianisme ozomona eza toujours makila or kimbangu tango yaki amesa batu sainte amesa batu communauté c'est-à-dire kimbangu amesa batu kinsukulu solo oyo comme on appelle solo tika solo pour purifier batu même à l'église kimbangisi parce que kolia sainte oko comprendre que sainte wana ezaka musuni ya mutu na makila eza symbole parce que pesa mutu kindoki na symbole on va penser qu'il musuni on va penser qu'il lipa
Vous comprenez? Alors, nous sommes na kati ya pratique ba ngunza ezali normalité. Mvulusi kimbangu apesa watu batem na maite. Ono ba discipline na ye ama ona maite. Acha manga loboko. Vous comprenez? Moto ekitina vertical ya pesa horizontal. Asengeli bango po bilembo na bango efungama. Parce que yoko oza eleba kingunza. Maintenant le fungwa mité. Bakubieka yo. Vous comprenez? Basengeli yo po moto azo sengeli so apeli na molimo bongo afuli yo awa. Parce que sika to bota baka ntu pesa ka awa. Nde tango peto to yakata mokili molimo akotela ka awa avandi. Vous comprenez? Akufula et ça va pratique musuku to na ko bango awa parce que on a les émissions to so baté. Vous comprenez? Alors ba pratique ba ngunza o bazo ba ngunza lelo mingi baza ba ngunza te. Baza ba occultiste. Baza la science occulte. Baza kaka na kati ya christianisme. Mais ba ko sa christianisme noir. Bazo kaka Yesu ba ngoli Yesu ba chekimbango. Bazo kaka yawe ba ngoli ba chempungu tulendo. Vous comprenez? Bazo kaka o donc ça na kaka christianisme noir. Ya mo so mo la ke ni tokoye baba on. Bo ba na bilemo te. Bazo ta bilemo. Soko donc o yisa ngabila ba na dictionnaire initiatique. Oyo et ça c'est secret. Oyo ya le poso pembe oyo ezolaksa kindokinyo so machine kati. Oyo bango na ba triangle. Ba triangle wana nyoso wana. O ba besoin ba pyramide. Isa bondoki eza na kati ya dictionnaire wana. Mkoso na koyela yango bande ko peso zaki awa ndele ko komona ngo. Ba croix nyoso wana. Ezotasa eza bondoki o mundela kina ngo. Matondo. Makamase bele. Matondo ndeko ntumbu. Mo ba ponami bazali na kati ya musada osala. Mutu oyo ozana elembo ya nzambe tata oyo achakati na yo. Bakoki kolekisa yo na biloko ndenge na ndenge. Melokola ozana elembo ya tata akosaka te. Nzamba ke kola akosaka te, kimba akosaka te. Tanki aponanga ntsumbu ke na koya ko bunda etumba oyo pona lubiko bayindo. Nyoso oyo sama epananga d'ailleurs déjà essayé parce que mokemoli mo amemanga na babisika ndenge na ndenge amemanga na balutendele na kenda ba pèlerinage balutendele amemanga na bisika ndenge na ndenge na kenda na kondiyonde et papa mpadi na mboka papa na nini na nini na mboka pampadi na esika oyo na esika bateau à 12 étages maki on ande ke na wazo période kundu d'ailleurs na kanisi siko na bosa ni na la purification ebele donc na zone no na za awa na za déjà côté kuna kuti c'est là donc na pelaka c'est-à-dire et c'est là et puis mokela molimo a purifier kanga et puis na zo ba vision belé de c'est-à-dire na za awa nga basaka ba cérémonie belé pour na za makambo belé no mona ngantum matondo mi donc déjà ça bima déjà biloko wana c'est ko ba oyo ba tikala kana biloko wana ba koma ba umba batu wana vous comprenez donc ba tika ba ko ba umba mo ba sa ba ntitsani ba ko so ba mitu ko sa mo ba nyos mais ba biso ba nsumbu to bima donc c'est-à-dire et puis tu to bundisa maka ngano to so ba accident nzela lufu on a lukala kamne rula ezo utaka bangambo ya batu wana ndenge nini ebiki ezo utana ngambo batu wana ndeko non na te comment mutu te accident yaka oui na te comment mutu te mais ewuti na bisika ya monta utango to so ba tango telemaka to sa musala oyo même ata ba sango docteur bakaka ba okitise bango ba meka biso to do bitumia ka tu ngana ba auto na to accident na buka na clavicule na yebi parce que après parce que tant on a ça m'a 1 heure récolte à 3 heures du matin na email na kipese mais 2 heures nous c'est les gars qui on na combien na ouais na kuta na yebi banani basalenga bon et puis na yebi na uti wapi nana azongisa so mende ko chumbo awa émission na iseza kundola bosolo to kundola ka bosolo bisika bibombami mais bande ko bazolanda yo to komi na tango ya vérité likolo ya mesa tango akoloba bosolo pona ko bikisa loposo moindo tango moni dikambu moko ya mabe loba yango mais oui na le but que bitumba nga et uti soit na vuvamu to na BDK to na ENAF to na SNAF mais musala auto sala baba magali banga na mangetela vous comprenez c'est-à-dire bitumba et utaka esika ya ndenge na ndenge et puis e bamisa moso to uti to parce que ngana na leka bisika ngana na leka na islam laki mwalimu na leki na pevalongo na kimbiku dimbangu dinyakisi kolongola bakisi ata bakundanga penga zo kota sans déjà zo bakisi on comprend donc na uti na ki évangéliste na protestant na ki choriste frère Vicky o ya Zoom azaki dirigeant na chorale aza collègue nanga
c'est-à-dire na tambola bisika ebele mais sikawa tango mokila molimo aye kotalisa ngai aye kopenda nga abike il faut na kena na leki na nzela ya forme na tangesiku comprendre na tangesiku pa pankusu na leki na bisika ebele o nyoso mokila molimo ana manga na tango bayi koloba nga ke kokende suku na te nga kata forme nazaki mokambi na commission ya mabala kwa bapegisa ki okokende suku na te seke maezo le nazaki mokambi kuna na commission mabala ngana na sima commission mabala et na nini nazaki mokombi secrétaire na kata kilongo et puis ngani na banoko so ba vision ba ndoto ba makobele ngani na kokoma na hotel papa nkusu so pankusu abaloko autoriser que on se okozwa komaka tine pas dans kaya 12 feuilles ba vision ebele et wala ko pankusu na komina ndinga za beauté na ko komina ba moite ngana yebisa déjà que ninga kozala mais ngana reki ngana no comprendre donc babiloko les ebele oyo même ata ba mamboko na biso mais belé oyo tokokoma kuna mais lelo tata vérité pas bon à dire donc ndeko nchumbu toyebi te na 1921 tomonaka mfumu mvuluzi tata Kimbangu abandai kosela kaka mai tango moto aye na maladi akozwa mai abieki yango obia pie moto asukola obia mela obia tie loboko asengeta epai ya tata kasi lelo tozomona bangunja lelo bakomi kosela banzete po banzete toyeba banganga kisi nde basela banzete lelo tozomona bangunja pe bomosela banzete différence nini eza na banganga ya kisi na bangunja ya lelo bon d'abord tobi nganga kisi eza bakomi balé eza la ki Congo nganga eleba moto mayele ngangu za kinti ozomona kisi o kisi wana eza kinti chimie ozi ona oso sangisi osali kinti ozomona tabi nganga kisi ba ngangu za kinti so que la pharmacie so makani kisi OK ozomona donc nous so wana eza chimie bazi ona o basangisi nde balike kocha donc eloko eza wana ezali kowela client entre mondele na bato na mutu mundu mundele ayeko diaboliser oya biso po oya ye ete kamaka mingi oso comprendre nde esika be nganga kiso nganga bon sikoyo nani infirmier babia na linga babia nani munganga nganga ni mutu mayele bongo siko passer babia nani motei nganga nzambe nganga OK ça dit comment nganga ezana kati alors nganga kisi na ngunza eza différent ngunza azoko joie message o ezoya ezokita vertical ya topesa horizontal ngunza asimbaka na ye makila te biso bangunza tose makila te nga soso na kokate mutu te na kokate soso mutu te so na kata soso na soso il faut moi sanga pa kokate na zibel seur nanga mutaka lelo na babangunja na bakilongo bakoma ko utiliser ba soso bazokata bango mitu bango na yebite soki kingunza wana ndingini on comprendre na yebite kingunza ndingini mais nga na yebike ngunza mona makila te ngunza atungisaka nature te biloko no se tambolaka ngunza bomango pambamba te bampese kuta kata ndako avant tunga na bomampese fola la 3 jours nde na chekisi pote abet sanga mabakute mpuku pona bomba mpuku na kata ndako nanga ifuna na la 3 jours après avant si mango na chekisi ya bampuku vous comprenez c'est dire ngunza eza force de la nature c'est dire yé nature ne mutazo développer ba secret soke muntu oyo azosala mingi na ba biloko oyo ya kobomaka milimo ya bikilamu azali ngunza te azali nganga na mayele oyo balakisi epe selon boanya oyo bakoko batalisi vous comprenez que tant vous habitumba boye ya butu zwa ntutumvanzi oyo ba poil na ye ba plume na ye ezaka liboso kuna kate mutu sangisa ona oyo chaboye nde batola basoko mabe bakokufa bango moko c'est à dire nganga kisi ba ngangu za kinti azangunza te c'est à dire mayele oyo ya bokoko na biso ya ngangu za kinti tozapela banganga buka ngangu za mbuku donc ya pesi ko nganga buka ngangu za buku ngangu buka mbuku c'est-à-dire mayele ya ko traiter bazali ba pharmacologue pe bazali ba minganga c'est-à-dire bazali ba docteur pharmacologue c'est-à-dire baza utile na société na biso banganga kisi pe baza utile na société na biso parce que tant on na mbaso okoluka nganga kisi tant lelo oyo oza problème ya nini na ndako oza attaque OK pe nganga kisi apeso manzaka chaku akoko manzaka chaku ache akamati suki ya mutu mona otaka kombo ate sebo kata ye mutu oche na kati wana bokamati sikoyo bosangisi bokamati oboki makasu na olobi maloba oche na porte ndokiso waye akokanga okute wana
eza mayele oyo bakoko na biso yango bakoko na biso mundele akokaka bango te akoko bango te kaka akoti christianisme bandi koboma nokanga bato na makasi koboma bato oboyi babomi yo bato basavant nyonso baki na mayele batekama baki na Brésil pourtant mundele ayaki mpa na biso alokanga bakoko na biso États-Unis d'Amérique ezalaki nano te babrésil biso nde moto ekesa États-Unis basavant na biso nde moto bakebima basavant kuna okomprendre c'est-à-dire bonganga kisi ya biso eza ok Matondo Tata Ntumbo, tomoni pe na réalisation kuna ndeko Ntumbo akomi kolakisa biso ngonga eza sengonga tozokende muke malembe na suka kasi Tata Ntumbo eloko ezosala pasi na Congo likambo ya 4e président ya prophétie ya Mfumuvuluzi Tata ya Kimbao ekomi kobetsa batuma bako tango iso ete Mfumuvuluzi alaka 4e président mais bilembo oyo alakaka pour na 4e président tozomona yango te peuple azomona yango te Tata Ntumbo nini okoloba na bayindo toza na tango ya ekeke ya mine yango toza na ekeke ya mine toza pe na 4e république est-ce que bandeko balingi bayeba yeyo président ya ekeke ya mine yo Mfumuvuluzi Tata Kimbangu ala kaka tote matondo mingi nakoliki te ngai mokila molimo ala balakisa ngai tato komi na 15h moi et bon makila 16h moi makila 17h moi makila 18h moi makila na 18h on a makila et qu'on se fondre pe mutu abimi na moto na kata makila on a abimi na moto akita na ouest alors tango akiti kaka boum mabele ningani buku banda wala sa fante na bien na bale webse papa ko mokite malamoko mutona lokola tanto mala 18 na musika na ouest ozomona mutokola ombre mais aza moto mutona a démarré moto mbala ko a démarré boum moto tango est démarré to mon sikoyo mokile bani ko ningana banzete e bani ko bukana mupepa makasi bato bani ko kufa tango a accéléré pour la deuxième fois bilama na ngana nzoto elongwe na tika na liputa na nzoto oza kalokola tanto ba la question ba katio et soute ne do ko tika na wana troisième coup de gaz nde a longwe na ouest à zone est et ko baboye donc tant on a vendu tant on a ko la muka ezaki kana kiti na fandaki tant na soutiki boye vision na benga ka kutu papa nkusu na ebisaka vision wana papa nkusu ayebi makambo papa nkusu aseka kanga abinanga pa Ntumbu bazola yo ozangunza munene et puis bazola kusayo makambo e ko ya. On comprend. Maintenant, tout de 15h, 16h, 17h, on a 18h, on a Eli Kolobanine. Explique quand on a monté. Mais tant on a vendu, mon kila molimo, abani ko la sangayi, le ko la film. 15h, on a, et ça qui 2015. 16h, 2016, 17h, 2017, puis 18h, 2018. Donc, na 2015, makila eko sopana mingi, na mboka na biso. 2016, makila eko sopana mingi, bitumbi kuza makasi. 17h, 2017 ndenge moko na 2018 nde eko sopana pe eko kitana na eko sila na tawana pe motambu sasika akoya motambu si ana 5e président tuke malem tamu to komi na 2015 on a so ko lobela ngona be mission na ngatila na ina radio centrale na so lobela ngokaka bato so ko lobela bato mais makaba na so ko lobela ngokaka bayebi yango tina so boye ba ngunza moko akokakolanga papa nkusu apesa prophétie abi que 2011 beaucoup monde va communer ne Congo akobika mais to ba 2011 to monde ya balonga te Congo bika te ko passer baksani c'est-à-dire papa nkusu ba so ba calculer ki musuni azozo siko 1921 tango to comme na 2011 c'est quoi 90 ans yesu ko kamati 0 alongoli chiffre chiffre 9 chiffre 9 le quoi chiffre d'enfantement au moins na botamaka ya mona yeke no mwana sika ko botamaka Congo kobika azo sa ki musuni on a dit que mingi bazo ngunza bazo frapper c'est-à-dire bazo sala bango ka biloko moko bazo frapper pe bazo le kitoko kingunza ezaka na bilamba te kingunza na babazete kingunza na mituka te mais c'est l'homme intérieur on comprend hein ezali influence te wana za stratégie ba frapper pe bazo na ngumala lati kitoko abeto mbata pe eleki donc to komina est-ce que simbate à cette conférence nous nene ba pesa ba mbongo sa conférence aloba et simbate ne pas beaucoup te ba konti personne ba tira batanga ba alobi ne be aussi mina ngote mais azo konti ko loba to komina 2021 de kadaye a changé on est sikoyo na 2021 ba komona donc mutamuti Joseph Kabila kabanga ka été na 2021 et kuna nde makamo e ko changer
tout ça, et la 2021, donc, il y a des 2021, ça dit, alors, ça, 1921, plus 100 ans, ça, et c'est là, 2021. Donc, alors, peut-être que la calcul, bon, parce que ma cabane plus que Mbango, Bango, c'est comme ça ma philosophie, bah, peut-être que va frapper bateau. Mais Mounza, la Kisakaye, Oyo, Nano, Alexis, donc, Bisso, nous avons se vanter. Mais nous avons Mounza, c'est bien, nous avons Loba, que oh, nous sommes là, bah, ça vient qu'on a commis la consommation de la vous comprenez, hein? Donc, la Tsangaï, 2010, na lobela ngo ba yebi, ne na zo ba yebi yango. Ba ko sabi pa bantu ko komela nga na komela pe na pesa ye. Ta na zo ka ngo, mais nga mona tina na komela bila ngo déjà avant pas ba ko sauter na premier, ba eza bango. Ozo mona loba, o tina nga sede na chepia sede kei. Aza nango, batika kokosa ba konzi. Bino ba konza mboko bozola nanga, mutu ayaka na biloko 2018 ezanga ntsumbu. Soki te bezali ata bankusu baza wana. Ata ba papa banani baza wana. Ata bangunza tout. Bocha bangwana ngai tsumbu ngana koya na koyebisa bino. Et puis likambo oyo il y a troisième régime na kate pesa ngana loba yango. Na ba ko ba émission nanga. Sobo na ngana radio centrale FM c'est 89.4 MHz na émission sur la bien samedi de 17h à 18h, puis lundi mardi de 15h45 à 17h na lobla kango. Na ba ke mokila molimo tant que ça indépendance lokola biso bangunza auto bundaka pour être tous à indépendance. Les politiciens, ils vont mindele ndombe, bana mindele, ba évoluer. Oyo, bazaka ko ça pour intérêt mindele. Lokola, bafuaki, babuaki saki kimbangu, babuaki saki nzamba bakoko, babuaki saki ngunza, ba ngo bakeko dala kaka ba mindele. Alors, bilaki la mamabe ezaki kata bango bien. Lokola bae oyo, baboyi koya ko na biso, bango bakeko na kaka ba nani, ba tous les kasavubu. Nata aux indépendances nana kokamba donc région oyo kokamba bino abi christianisme et c'est de la trahison alors mokila molimo ekotangisa biso abi ke ndenge boza wana donc premier régime deuxième régime na troisième régime bokoli ate bokosala boye bokosala kaka papa ya vous comprenez hein ne premier régime eye na kombo Kasavubu Joseph deuxième régime Mobutu Joseph troisième régime Kabila na Joseph Nakati. Vous comprenez hein? Joseph Azanani. D'abord, nous sommes aux Bibles, Joseph Tingamaka. Vous comprenez hein? Yami Balé. Joseph Azanani. Nakata Égypte, Joseph Azalaki Mokonzi, mais Azalaki servitude. Azalaki Mokonzi Kata Boumbu. Pasombaye Moumbu, Akekoma Mokonzi Kuna, Naki Mokonzi Salaki, Nando to Pharaon o Alimbolaki. Biloko nyonso wana o etekamaki o ya saki musa monene wana ezeka kapona ba égyptien c'est-à-dire ya saki Moumbu asaki servitude premier régime Kasavubu Joseph asaki servitude donc ba komo misato deuxième régime Mobutu Joseph asaki servitude troisième régime Kabila na Joseph Nakati basali nini servitude ezali mabanga misato siko biso babantu tokendaka na principe ya chiffre 3 tobaka makoko matatu mayila nzungu wa Kongo. C'est-à-dire makukwa babanga misato ande evans saka nzungu ya Kongo. Nzungu wana biso ba bena Kongo babantu tole yango te. Bato bale yango ezali banani bapaya. Siko bazo bakangi parenthèse. Tozo kokene sikoyo poete to banda susu na ebandeli ya libanga moko bokoli ya libanga mibale na likokisa libanga misato. Nzungu ekofanda oyo peuple congolais kolia. Vous comprenez? Alors, ezali déjà ezali boanya o bakoko balakisanga na banda ko lobela ngo. Vous comprenez? Na banda ko lobela ngo. Yango moneke tango to yebo na troisième régime, tango Kabila père aye, le coup la date que Joseph te, makamani changer. Mais faut mon obé que yami soit ko ya ko. Zela madame papa. Zela kisa motema. Alors, si ko tango Joseph aye na kati, to songi sunu mingi evandi susu. C'est-à-dire baza suka ngoyo. Yango la so mbunda bandi ko bete ko melengi e ko mi pena ya kotoboka. Yango so mona ke bana Israël petango bazo longana kata bombo l'Égypte ta bazo kende ba traverser ke bala makila. E bala makila makasi biso traverser ko banda 2015, 16, 17. Donc 18 ans kende papa to kobi na suka poete to koma na ngambu oyo ya kana ça dit na ngambu ya Congo penda biso poete to kende pata Congo koko na biso tolia tomela. E ko banda na bandeli mo malamu
bokoli malamu likokisi malamu penza donc na 3 chiffres on comprend alors le oyo 4e pourquoi donc 3 régimes et misi na 4e président 4 le oso boye pa mbuta chef kabila kabange mokozamboka na peso mbuta en passant moto na bwanya le oyo papa chef kabila kabange aye alobike na 2015 on nga na fait que 15e makile bandi yepe aye ko déclencher guerre politique na guerre spirituelle nous sommes les descendants de Kimbangu et Kimpavita a déclenché guerre spirituelle et de Lumumba et Mouzé a déclenché guerre politique c'est-à-dire nous tonangai et la Kinzo na quand en 2015 on a Mouta Ebeli la télé vous vous rendez bien Mouta Ebeli ipopo ya BRT président la chaîne on a dans le bien mukule moli maté monsieur Kimbangu maté monsieur alors que ele ko koki oyo Congo il faut asenga indépendance spirituelle c'est que azwa vous moli sangisa bangunza basangana pour être pas déclarer guerre et pas déclarer indépendance spirituelle quand en 2015 on 15 ans on va que déjà etumba et bandi quand en 2015 bandi silulu a telemi mvita vous comprenez pas sur le tenir a telemi c'est-à-dire et kokisi makosuma matatu c'est-à-dire yema mokonzamboka a publié ngo papa Ebeli o azane kutu azane ngunza te un catholique chrétien ba ko pese charge wana malheureusement ba escroquer qui est elo comme tout ya wazwaki nan escroquer mais ba escroquer le 99 ba escroquer la mais escroquer le vous nan vous oui na solo bango boye na yebisa papa Ebeli soka na yebisa papa Ebeli ko meka ko ndima te elo ko aneke le ko papa atanga temi msumba monaka msumba za ngunza lelo oyo bavandi lango et comment que non toyeko le 99 bako sani yote toyeko vanda papa nkusu président banguza mais papa histoire nyonso papa Ebeli ki baye ko fandi sa papa nkusu na lisanga bangonda te zalaki nde pona ko célébrer journal le 9 ndenge Mbuta Ebeli popo azwaka vision batina ka bangonda le 9 basanga matono mingi papa mais siko azoka te Yazali zela papa lelo oyo fallait à tellement ah bah parce que chaîne naye moi pas ce qui chaîne chaîne efficace ba message belé il fallait tellement abanda koloba azwa batu oyo bakosunga ye mais ye ake oyo la batu na oyo basa basala déjà bafansa déjà ba église na bango bafansa basa batu na bango mais batu na ba pesa mission fu mutonga tindi Mbuta Ebeli la kisi ye batu luka oyo bokuta na naye batu wana ya mwa luka kia fanda kina ba mais kino lelo Mbuta Ebeli azo continuer ka mission ya ko fandisa bango ta katanité. OK merci merci papa Ebeli vraiment tata za kata vraiment ozoki eloko ya malunga mais muta ko orienter yo azakite mais bakoko bakotika yo te parce que ezala kwa bébé tango zo nguluma esenge bosimba kayepo akoya tali mabilité tango zo tele maboke batango kokoya akoko kosimba to akoko na moto donc c'est-à-dire papa bakoko bakosunga yo kaka OK toujours matono mingi ndeko tumbu to komi na suka ya masolo na biso mwa mokolo mwa lelo rapidement au silisa vision ya 2018 olimbole yango bien te au sauter en mwa boke 2018 olimbola yango pe rapidement lo bape mwa liloba ya suka ko bosuki si masolo na biso mwa mokolo matono mingi ponga na ba mingi expression ngela trop donc 2018 oyo ta to komi na moment honnête to sanango c'est-à-dire papa n'a plus ce chef Kabila Kabange azal donc ti azo ba que nous sommes les descendants et puis aboui ba ingérence c'est-à-dire azako prédire mai oyo makoya na politique za bonkoya ke tokosoko kozonga na kata bombute azali déjà ko benga oyo akoya ko koyangela simanaye akoya na lulendo sauf que soto za présidente nde ekoza passe mingi parce que tokota so bombo ya papo jaune parce que na uta ko lebengo na émission na ngai oto ko leka na ambiance chez nous pe na sola bien pour ba ko la kisanga déjà vision wana que tozali makolo moko za na kati ya colonisation ya papo jaune pour tango da ba politicien ba s'engager déjà na ngambo wana bo ba kadaki ba memi mboka na ngambo wana alors so risquer to kota so na kati ya bombo ya papo jaune mutamaki biso bombo ya loposo pe mezaki zingako pe sikoyo boy batu oyo to bengi ba politicien bateko na ngai esengeli bozonga na kati ya base mvuluzo Kimbangu po yazali axe central mais soki boza na confiance à Kimbangu te bozo koloba que nous sommes les descendants de Kimbangu mais na cadre de quoi slogan Kimbangu tout la bike et ça telemi akozonga so simate naza ba vision ebe na zoki mais na lobango awate lelo na émission te parce que tant c'est silimba na sima tokozonga oui mende
na koloba boye mokila molimo posa na ya mokila molimo eza ke tant au temps boye après Mbuta Joseph Kabila Kabange tozokende na bokonzi oyo ekotele masusu pona koluka kobikisa Congo na ebandeli ya malamu bokoli ya malamu na likokisi ya malamu penza pe Congo akozongela na kati ya bokoko na kati ya konzabe na ye mutu oyo azaki na makambo nyonso wana ezaki papa na biso Kabila Joseph Kabila Kabange yende mutu akosa makambo nyonso na moment oyo peuple congolais falia famela c'est le prophétie ya Félix Kimbangu ya 4e président mais bazingaki ye na bato bakosi ye bazingi ye na baventurier bazingi ye na bato oyo baye bongo ko baye ko en fait na banini donc kolia komela kosomba na koteka aza mwana mobali oyo nzambe atineli biso pote akoka bongo kokota biso na kana so tali bibenela na kado c'est na mokila biso bakoko et puis azali protéger mokila molimo po eza na vision moi pas na bango c'est les mêmes contre la mission nanga donc aza protéger na mokila bakoko pe yende mutu apona po acha mindele misapi pote tokene bongo na événement ya 4 donc il y a 4e régime. Pourquoi il y a 3e régime? Parce que donc, il y a 4e régime. Il y a un souhaité kaka, il y a un Joseph Kabila Kabange, il y a papa, président de la République, il y a tata, gouvernement, il y a maman, sénat, il y a tata, parlement, il y a noko, cours de tribunal, il y a njonzi, peuple, il y a moana. Moana, il y a un peuple, il y a telisuki. Il y a kwashi, pour Nzala, il y a kima na bamboka, il y a papaya. Soit qu'il y a Angola, il y a Mata Zaires, déjà Cobra. Soit qu'il y a Brazzaville, Boma Zaïroa, Tikanyoka. Soit qu'il y a Afrique, Bazoko Tumba. C'est-à-dire, Congo est pays remède mondial. Congo, Mboka Oyo, et paradis terrestre, et tout le monde qui le peuple a souffrir. Et le Oyo, Bako, la Soabi, Balé, que vous avez Kinsuki, tout Mboko Bambuta. Soki Bana Bateli Suki et tout Mozong Lega, Paparan. Paparan Bazabanani, présidence de la République Ozatata, gouvernement Ozamama, Sénat Ozatalek de la Couture Moisi, Parlement Ozanoko, Cour de tribunal Ozabanjo, de façon incarnée Nzambe, na justice. C'est-à-dire, et tout Mboka de la Bango. Pour l'ango, Mokiramodi Mozakanda. Mais pour Sénézali, soki vraiment moi je côté la siki mon conception mon papa Joseph Kabila Kabange asenga peuple pardon que bana ngai lokola ngaza tata na sala ki nyosa ko sala mais bakosinga ba na sala bango na yebisa ki bino ke baza ta 15 personnes balekite na bango final que so ba tikite tane kongo komi na sala tout la mission na ngame e kokite bolimbisa ngai mais biso ba ko na biso ko senga pardon ezaka toujours na elembo. Pour moi, il y a na kangi ba miyibi nyonso oyo basaki nanga ba yibaki na kangi bango nyonso mbongo nyonso o ba yibi bibi tonga nyonso ba tongi na ba ke bomba na ba paya pour être trésor public et matate pour être le bijambo ke matate pour ba finga kanga pour ba exposer nga alors sikoyo ngai na récupérer bango ba zongsa biloko nyonso wana to zongsa oyo nyonso sengi na trésor public o za kwa banque ya peuple pe tout matisa bongo bijamboka et na ndimi na sala ba société na mai ko bateau de pêche na sala ba société na mabele donc na 26 provinces agro-industrielles na Bukamalonzo et puis na ba forêt nyonso na sala ba plantation makasi ya café cacao caoutchouc et puis coton na débit na débit ya pouvoir conseil wana ya quitter attends continuer parce que Mouklamolimo n'a pas acheté. Pour un numéro dans le téléphone, peut-être vous avez besoin d'un numéro dans le téléphone pour poser la question. Dans ma émission, numéro dans le téléphone, on a 089 530 15 79. Il y a mis on a 09 98 69 46 66. Topé 089 530 15 79. Maintenant, matono na bandeko nyonso botika kitango na bino kolanda masolo na biso mwa makolo mwa lelo matono mingi na ndeko Papi Bouidika oyo aza moko ya ba technicien elongo pe aza na lisanga ya baye oyo babatelaka biloko to bengi batu ya makasi ba maître matono mingi na ndeko na biso matono mingi na ndeko Ntumbu oyo ndeko Ntumbu to ya mbite Ntumbu ya technicien aza na ya caméra matono mingi na ndeko 99 artiste matono mingi na ndeko Airbag
na pesi bino na tombeli bino mokolo malamu kasi mokolo mikolo ezali koya tokobengisa lisusu tata nchumbu to yambe lisusu to solola mai oyo to sololi lelo te to solola yango mikolo ezali koya matono mingi na tombeli bino mokolo elamu na kombo ya fumuvulusi tata kimbangu pe bankoko na biso oyo babundaki etumba pona Kongo matondo mingi. This is reggae music, movement of Jah people.